Salon Miflo, Salon Miflo, eye na bariva jasika. Maman, olingyo zonga bebe, obenda pote, Miflo aye na ba planti ya sika. Na ba fantasy ya original, azaka ka yemoko na Paris. Miflo esthétique, olingyo somba en koto en détail. Contactez Miflo esthétique, numéro zaka ka moko e 00 33 612 94 43 47. Tolingo komele na boti Gmail na ye www.miflorestetique.com. Miflo esthétique sosandila ye. Merci na papa Richard Madeka, merci na balandi émission na biso ya chaîne na biso ya Marisha Pro TV. Merci na fidèle Wayle Misapi, bana poto monde entier Afrique mobimba. Na pesi bino bonjour na bino journaliste na bino bolinga ka jetueti na bino yeyo kande jetueti alobaka. Kande na loba na bino lobinga na zana po na bino bino boza po na nga. Na zana po na kokende ko kota ko patruc ko yoka kabasango moko ba masolo moko bien po na komema na chaîne na biso ya Marisha Pro TV. Balobi bo s'abonner na Marisha Pro TV bo kozala dessus te. Kuna balakisaka ba image ya kitoko, ba film ya kitoko, ba cinéma kitoko. Masolo na biso lelo ezali na za na ba invité na nga aza pe star nene ya mboka na biso RDC. Bino moko boko mona e na vi na invité bango parce que na za na moli solo moko na lingi to partager na bango bolanda. Bonjour maman Star Zenith. Bonjour, je suis Thomas Sapembe. Je suis Tabaché Tanagoukoua. Je suis double zénith. Artiste en abino. Je suis sur la canne. Merci beaucoup. Merci vraiment pour la présentation. Bonjour, papa Nabisso. Bonjour. Bonjour, mère. Bonjour. Ouais, ça va. Merci na ba landi mixo na biso kaka ndena loba ki bino mo bomoni ben invité na ngai baza mwasi na mobali lelo na sepela ki to partager li solo ya mwana mwasi oyo ayibi telephone na lobi to partager en opona nini to solo la nango parce que to moni biso basi ba komi ko sambu sa biso na internet to utaki ko mona mwana mwasi oyo Gradis o mbanda na ye a deux abia ki ye atika ke ni pe a sambu si ye e suki kaka na fi wana te deuxième fili susu ba oti ko sambu sa ye na internet ba suki wana te kotika ye mutakala ba zui même pilipili ba baki ye na sexe na biso basi. Est-ce que eza malamu double zénix pona li solo wana komona muninga mwasi lokola yo ba déshabillé ye ba tiké mutakala i paraît ayiba ki téléphone ya mobali na ye atika ki na ndaku nde mobali sambuse na balabala pe bazui pilipili ba baki ye. Oui, je tout moi ça pembe ndenge na loba toujours ke mboko komate mapate kwe kwa kota la lelo mokili oyo ba mibali ba komi bandoki na tuni na mobali wana eske botama na mama na ndimite nga na comprendre te pourquoi sexe na biso ba se ko samba bo e pourta bino bo lukela ande biso soki mwa sans ana mokilo te ozo makasa oluka na ndi le délai toi bo wele la biso pe bo boma na bino bino mibali mais pourquoi ko samsa mwa si mwa sa ko minani hein do yo lokolo zano tina te ya mobali ozaki zengi malali boso na vina ozo telephone po muto zio telephone ya ngwana likola telephone ozo ngota msuna pasi ozo pilipili obaka ngona se papa uta na se wanat uta na se wana likola telephone. En tout cas, vraiment, moi, mon balou, on a un beau canyon sur Bazali. En tout cas, l'État, on a ce qui va gagner, moi, mon balou, on a été. On comprend que, moi, quand on a pensé, l'État est sorti. Et le quoi, moi, c'est comme il y a un samba, pamba, pamba, boy, na étant son, il y a un qui l'a mis comme il y a un souk à ton déni. Puis, souk, il y a un qui l'a mis, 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 il y a un qui l'a mis. Hein, ata binomo kuna koto yo kela elengi. Ka binomo mibali yo ne binomo batu fi ba kaji soupe kote ango. Kote ango ndo zwa soso kota pilipili. Ne tension ni. Oye ki soko zala ki na kini eh, yo mwambali. So zaye na kini me ngane na luka yo pona salo mabe. Bon niko ko saka na ba basi. Kani na nga bien bo. Tam suba yo kana e bien te. Eh?
Donc, j'ai tout moi ça pemba le kinta bacheta na goût. Na oki mute ma passe na linga lisola na obeta ngo mingi te. Ndai mona moi so na zoba zoba ki zengi wana sambusa e fi wana nani ni gradi. Aux allons tout ma casse aux allons bientôt aux allons colle pas mon bal. Hein? Wana mkole pa mba yoka sitikonde ngoke poto wana atika ye moko azana base bele nga mope su mwasi na ye na mitie pe ki mwasi na nko yo sko lukanga moni yo kutana kite so kutana na batulo kwa ba biso yo omoni wana ilinga ke zala pe na liwa obika ko kutana Gladys mona na za yuma ngate nga zeniti na luka moba no Michel partout no bimana epe oyo loko nga na osala ye. Yo mo ko monesko yo lukango tikam takala criminel mo bo papa mana poto ya oyo sambisa kam takala mwasi yo mo za mutaka ya yo kuteza solo ya yo kuteza solo samsa muninga bongo ya za so sokola bien tentane ngo te kaki na mapeka na image wana ela se za mwasa solo sia. Donc ce qui na landi bien double zenix yo pendo za na kanda ya fiwana oya liboso wana tika ki Gladys mtakala desabia ki ye so na landi bien en tout cas yo osepela ki ne loko Gladys a sala ki Gladys salani mama ngane nga na fandi na ngaboy mobalo lingi nga na Facebook nga na oyeba ke yo za mwa si jamais mais siko yo o lingi nga yo zi telephone makam to solola ale o bandiko sanga ba jet d'attrape neta la mama mi ba na ki chasse o moni biso biso baluba mubala ko balata di basi sale lote mais yoko samsa mninga mwasi pona bongo te wana zaki mutema mabe poye paza mwasi mi sambu siye moko ikotala kutu njoto mwa mwasa nezabie yena kotale ka baza salite parce ka bana toka na mapeka la manyon se toka na mapeka ko samsa mwana batu bongo pe oza mkolo ya mubali yo mtoka bela mubali mbongo yoka sito yebite alinga yo na interete mama. Alingon intérêt dans Luca Michel. Dans Luca Yé. Pe en plus, il y a que tu déjà mis na Facebook, tu es à Katiango. Yo ce que yo meka nga na ko zongi so poto ndamu ndamu. Yo sakana ko Luca rabato sakana bango ngai. Ki crime sala kuna nga sala ki kulu na to kokanite. Papa Chama de Kabalobeza ya kolinda basa Congo ba tombuki parce que bazo tika ba sex na bango libanda bazo sambwisa basi balobi mwasi yoza muninga mwasi pona nino ko sambwisa muninga mwasi bongo en tout cas zuwa eme makabiso te na zongi na ngambo papa na biso koto oyoki mama na biso double zenix ndenga utikolo ba star na biso ya mboko oyo talaka solo la bia lo babia ngona benga kene emission na nga ko mona mwana mwasi zuwa lokola eza yo oza na mwasi na donc ya to baliete mais fimo ko vivra na ye ozalaka na ye ayake pa na yo siko yo soit disa fiango ayibi yo telephone na place ayibi yo telephone ozu mwana mwasi wana katie bilamba na bala bala otikie ni ozu ye pendio fongole makolo zu pilipilo bakie na sers na biso basi eloko ya bongo eske yo koki ko salango eza mabeto malamu. Merci pour la parole. Ndele nalele bon pour la ngai ba fille pe ba fille belé ba miibi ba fille kindumbele kidon ba fille nazo comprendre pe na suma ba fille te amboko bon bozo condamné à double zénith azo condamné ka biso mibali mais oui les gars nanda kuna ba mibali lem suza ba kanda mususu mobali zaye nango déjà pour na e à manifestant yango eleki dem so ayiba ka bambongo ayiba ma bébélé bélé donc eza foot bena ya biso mibali te siko pona yo soki mobali na mwasi na yo azoyiba bambongo to azoyiba biloko il faut exposer bongo sambu sa ebongo bon na kolo baboye komona boye ko sambu sa c'est trop dire yango na yo to lo baka mita donc il y a un autre loba pour basi le koso basi miibi basi miibi donc basi bino bota la rake asali bongo eh lem susu akangina ba makambe bele basi ba mo luka makambe bele na mukilo donc tozo ba souté zenita tiko kondane biso mibale
Ata a pepa na ba onan. Nazongi si mi. Moi ça pembe. Papa ils ont raison té. Ils ont raison té. O moni na bolingo, ils ont le quoi qui amitié. Sauf que simité to tiki. Fima yeso ko te bandé si là. Là on est si là raté. To tiki. Mais c'est que yo zoanga nzambe oyebike bazolu kaka baso baza faible ou bana makase te pona ko beta yo ki mobali wana o mona ngo jete bino bo kanga ngabo tsanga pipi ah moi ça permet j'ai tout wa se il faut moko na na kufa bonga na pela kaso na to ki se il faut na toka to est-ce que to yebi raison ti na nini oyo moi na mobali wana moi ça kanga ki téléphone est-ce que to yebi ti na ngo to yebi ti na na ngote Ozo mo mi bay ba komo sakana basi ako bengi so boye bo bimina epe buye apese lo tena nenga kana savana kangi telephone Ozo mo ba bizengi omususu bazoba zoba obale kana nzela ba yeba likambute azo koti batu nyonso yo ba bete fi wana o ba contribuer wana vina monti na 4e generation ba mona bo lamute lo baba bota basi te ba bota mana basi soki ba bota mana basi bino boko mona na baleki na bino malédiction moi si yo bino na tuni bino na mibale bino boyebe loko nzambi biso to soana e biso basi yo ko sanga kana ile lo keba moi sa ndoki e biso tika vide te bino bozaka yo lalat to so, e loko to soana na Jésus bino boyebe ngo na nzambi ti ba yekola musoke tala mopanzi na ti lelo to sana seke panza moi si so lele panza me pa il faut ba yo kayé Attends, on a dit que pas Satan. Satan est divergent, il est beau. Si on a dit que le Satan n'est pas Satan, il est mort. Moi, j'ai tout dans le monde. Il y a un peu de monde. Mais il n'y a pas si mort. Il y a un sentiment. Il y a un sentiment. Il y a un double zénith. Il y a un émission. Il y a un scène. Il y a un scène. Il y a un scène. Il n'y a pas si. Ça fait mal. Kota kanga ndina za nga fragile na makambo boye eloko mukena yoka pasi siko yozo changa pilipili baka nga yin pilipili ay pilipili kuto ya mobali pa masoto bimino boye fona yoka pasi na bandi ko lela siko na ota siko pilipili ya pilipili manje tu ezani na nini zo komea biso basi papa la ngai eh siko muno lingi mwasi wana za nduma bizaleli na biso tala mutu nyo sa zandenge mote bino pe mbali bo changer baninga na bino mibali baza ba pede bolo banon baninga mibali ba ba pede ko tala ba o ba banda ko kota pilipili wana ba pede po mbala malunga so monye lokwa mwasi bo fotele ma ba pede eh papa toza bien mwasi mobala bien so kota na mwasa bien boko misika bolingo na bino sérieux mobali bo yo kana bien na mwasi mwasi pa zo kana bien mwasa oluka so eloko tem papa hein Moussa Luke, l'orote, l'orote, ça la biso, Léona Zuyo, tant que tu m'en as l'élo après 10 mois, tu m'en as ni. Ou alors, ben, en bowling, on m'a jeté. Si on a ça obligé dans un mouton, il y a un peu de bowling, un peu d'affection. Ou ça, on a ben, en andou, matin, on m'en a un bayo, tu as un andou, est-ce que tu as un hernia? Ou peu d'affection, mais si quoi. Il mon balouane, il paraît oh moi ça y va le téléphone. Na yoko ba ojo msusu ote akuta ki na mobali ya vaja. Bon yo zo vaja li bon bon ba botango ka pona yomoko. Na lo ba non bêtise. Ba botango ka pona yemoko. Do e pe mate a bela kwa kara o e faire go la a yemba. Eh? Tam so za pe ni lo ka bien te on moi ça boy na ya kimi a luki mobali wa sale bien. Eh ma jetu yo ke baka ye pipi les que en sens ma jetu to le bien dans le camion y en sens la sepeli na ngwa tamu ki etende na bu merci merci na balanti mixo na biso merci na cordon na zaza o yazala ki na technique ya lelo simbela ki nga camera balobi yenda zo ka ba image kitoko merci na yo balobi biso ba si peto dosé double zenix sa zo loba ya mingi kutu ya kolobeza te double zenix sa lobi na mibali mibali pe ba si botika ko sambisa ba si parce que biso ba si batunde to mema bino jise to mema zem na bino 9 mois to bota bino alors so ki mabeza li papa meka ko bongisa na mama na ndaku na ebite soki conseil nini papa na ngoko ki ko pesa ba mibali lokola yo oyo basala ki art ya bongo kotika mwana mwasi pe ko sambisa e bongo pe ko publier na internet njo to ne mobimba eza exposé conseil nini oko pesa na ba mibali ya bongo bon pona mibali yo asali bongo na ebike biso nyo sto botan pa mwasi me e sala rapi mwa pasi en plus biso to ala ba congolais toi bah chrétien donc moi pas c'est ça Lara concernant Pesara mi bali boy bah peut supporter ma campagne parce que
Ce que je supporte les cambo, je ne sais pas si je suis soutenu. Malgré moi, c'est un salaire qui m'a tu évites, et bien, il y a un téléphone, mais tu évites quand tu es un peu plus souple, tu es un peu plus bon. Alors, c'est un gars, tu es un regard dans ma cambo. Donc, c'est ça. Merci. Double Zénith Star Nabiso. Il y a un cannabis RDC pour le monde entier parce que poto est bio. Poto est bio. Nous avons le bano pe conseil ni no koki ko pesa na ba garçon bongo pe na ba na basi oyo ata mobala sali mabe ata mobala ngo soki ndenge nini comportement na a se comporter moi si okoki ko zwa eloko ya mobali te tala le lo fi wana art ya sala ki ndenge asuki na bité conseil nini toli ni no koki ko pesa na ba bon pour na ngai tolier c'est pas non abani non abiso basi moni biso basi nzamba pesa biso mtema aussi porter mi bay bazalo kwa ba amike ba bébé vous comprenez donc biso ne photo aussi porter bango moi ça bonga na moyibité ozoma atana lo bakana na ngeza po ba sambisa ki ba tie pilipili mais normalement moi ça bonga na moyibité ozoma ko ke no yiba na po changanga pambe komelo makamusu aux hommes n'étant pas beau, mobile au lingi, on s'assied à bavanti, on passe en transport, on a écouté talo, on passe en loyauté. Non, que n'zela na on laquelle, t'as commis zéro un à laquelle, na quoi na toilette na laquelle, na bimi bon akio souba na laquelle, ti ekozoyo kaka, pour biso neto solo anantambe bien. Mais na kozoate ke ya, loko na passe en loyauté, na zona kangé téléphone pour escroquer na ti tout ces pays ici bas. Aux hommes na, faut botika, bon on t'a osé na mobile non manco, à ça la rayo bien. Oso mona biso basi to nga basala biso non bien tana makama mbongo sima meto nga basala biso bien mbeno mo sala ko bien azana no yo bien o lukasu nini mama eloko ngi ko pe matende ko ngai hein o ko so mbela zo ke voyage so ta mo provision no te un mois jour na chaque jour po pe ma hmm to lukani malade ko ma ebele malade za ka si datende ko nga mwasi bino pe mi bali ya pona ni ko zan esprit ya bongo azalo ko ne ko no lokwa mama na yo keke so bon tika nzamba futa yako ikuta na mtu msusa osale bongo waze kwa lobi aloba nguti ata mtu bizale mabaza na mtu alinga kaye yuso lingi mwasi bino ne bozana bozana facilite au calmer nga mwasi na mona te chela bala atiki pe kindumba façon so kuta nga me yosko so kinga lingi yo la kisinga boyo ipsinga to tambola bono on tambola bongo en tout cas vraiment na sepeli ma je tout na kole ka boete na mission na osa na pesa ba tumbote na pesa ba numero na nga telefone ba onyon so ba sana posa ba ye ba double zenith numero na nga isa plus 243 90 35 85 800 33 numero na nga WhatsApp so to beti double zenith Brenda Mulumba o rezo nga yi. Donc je vous aime tellement trop mi balo basala batu mabena linga bino mingi parce que jour bo tombe pas na ngai en tout cas mabena bino pene ko suka penza baso pe ya bazoba so fandi na poto kuna bo sale ya mibai na biso ki chasa ba dépense ba ba lingi basé a en tout cas nga sepela bambanda bongo fort na lela bino bambanda bongo penza kabela ngata mobai na poto kuta na penza na suki sayo donc c'est ça quoi. Merci papa na biso ko ki ko pesa ba dédicace na numéro na téléphone na ba oyo ba ko landu na ba fanatique na bon na pesa ra mbote masanga dans la Belgique qui sont faire foot et à demain na pesa mbote na pesa Cédric ma ville na Paris Cédric moi na Paris na pesa mbote na pesima sananga Arnaud opéra opérationnel bambote belé skeno de padra na pesima bambote belé anel kaba fossette na Paris avant un kin mais bientôt à Paris dans deux jours à ozonga Paris na pesiga bambote belé belé bon numéro nanga téléphone 0 plus 243 90 43 20 341 90 43 20 341 c'est bon. Merci beaucoup
kuto comme na suka émission na biso je tweti pazo pesa bambote na ebele na papa Richard Madeka boss Paulin Masamba balobi mwana bumbu ya tongo ye moko boss boss de boss Paulin Masamba je tweti pesa bambote bele niki ya sele na bosanite camarade na ngabo mwana Renate Ngombo mama social balobi fia catalogue je tweti pesa yombote Marina Musamba na Cape Town na Fridicid na pesio mbote belé na bosanité base ya Marina Musamba bino nyonso je tweet ya pesi bino ba mbote belé cordon nga zaza wa simbela kinga caméra le lo telema kin équipe à technique na peso pe ba mbote belé bye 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 à la prochaine. Ah oui, Salomi Flo, eye na barivage asika, maman, olingyo zonga bebe, obenda bote, mi flo aye na ba planti ya sika, na ba fantasy ya original, azaka ka ye moko na Paris, mi flo esthétique, olingyo somba en koto en détail, contactez mi flo esthétique, numéro zaka ka moko e 0033 612 94 43 47. Tolingo komele na boti Gmail na ye www.miflorestetique.com. Miflor Esthétique, 70 la ye.